Oyebi soki congolais azalaka na serie ya film ya Jésus, Eh. alingi ateka Jésus ye moko te. Ya solo. Thomas, Pierre na Baramoto, soki Barabas. Ya solo. To akarikisem. Ekota pasi. Kolonga nga. Nabimisi nga na moi mpo nalukela nga. Ah. Ntango mpe nazwi napime lisusu nga Nga. mpo nabombela nga. Nini ezosala totikala lelo bo boye? Eloko ezosala totikala boye bakonzi te. Ah. Bakonzi afa basunga batalaka na bakompani oyo esaka badepense. Ok. Batunaka bra Congo, batuni Bralima ndenge nini? Eh, awa pamwa ifo tobakisa masanga misusu balelaka mpasi me masanga esilaka bazwaka wa wakanyonga wa volume te na dusa. Okoma mutu fo prive yo yo moko kolo yo obimisi yo olukeli yo ozweli yo opimeli yo mpo bengwela yo natali age epusani nakabela nga bandeko na kosamba likolo ya biti Ya bitinda bitinda. Bango bazwela wapi ngai nazwa wa wapi eloko ezangi bino. Yango wana. Nakosanga maki natali age eza age ya demi final opololo olongwe natala soki okobimisa ni nini soki lisumu eye eyebana. Voilà. Bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure. Bozali bakuya kolanda biso partout dans le monde, toujours na KTG Culture Africa, chaîne éducative, chaîne number one, chaîne numéro 1. 42 na bino chaîne oyo esopelaka bino ba source ya information. Nayebisaka bino bosabonaka toujours bokozala décité. Yo moto sabona merci. Yo moto nanu osabone te, s'abonner massivement. Toujours na émission na bino oyo bolinga mpe oyo bopréféra tokundola bosolo. Boyebi ke tokundola bosolo eyelaka bino baactualité vrai. Toujours na simple présentatrice na bino Dorcas Ngoma, la femme qui change la figure du monde. Na plateau na biso ya mokolo ya lelo toyambi moko oyo bomesana kolanda na chaîne na biso butu lokola moi, Pasteur John lite ya pete kaka nde nayebisa bino awa esika toyaka kozwa baconseil awa vraimen esika toyokaka mateya epa Pasteur John. Nakosenga na oyo aza, aza na derrière caméra Lutete sénateur fongolela biso plateau zila biso invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti. Pasteur Mbote. Mbote. Bonne santé. Très bien. Merci beaucoup ndongo accepter invitation sur mokolo ya lelo. Et pasteur, tokomi na moment ba fête hein. Ba fête yango ezoya. Et pardon, déjà kutu déjà po déjà lelo toza déjà le 7 décembre 2023. Ba fête yango ezoya vraiment en tout cas conseil nini oyo kopesa population congolaise mpe oyo bazolanda biso balandaka biso partout dans le monde na KTG Culture Africa. Bon. Otuni nga bien. Selon nga, selon bato te mais selon nga. Yo. Periode yango tolobaka ya bafeti ntina nango vraiment ni nini? Mandanga bien. Non, et non, bien pasteur. Oyebi moto aza na mbongo te alingaka makambo ya minene na matoi na ye te bafeti to basango okomprendre. Oyo azalaka na mbongo nde aprovoka bisika bafeti eza mpo kende kolakisa mbongo lokumu nemo emonana. Voilà. Oyo aza na difficulté to azomona makambo na éclair te azalaka ta na souci ya feti to sango moko na matoi te. Periode toza selon nga eya periode ya nini na kosala mpo vi na ngai esi esimba. Voilà. Soki ozo comprendre nga. Ekota pasteur Fanda. Mama nazoloba calcul moko simple mais eza sérieux. Voilà. Koya mokili te obanga makambo nyonso miso ekokosa yo na kotala. Na kamwe. Salelaka nzoto na yo na kibompaka na komema ngo wa wapi. Soki otali monene na terrain okomona ke bale nde ekozala moni monene na terrain ebimisaka lokola bajoueur nyonso bakokosimba bale te mpo bale eleki moke terrain monene Munene. Voilà. Mais soki bayebi kosala emplacement na terrain bokokata bapasi ti bato batali babeteli bino maboko. Landa likambo na ngai. Ekota pasteur Fanda. Omoni nga nakosepelaka na bonne année te me nasepelaka soki nakomi le premier banda na comprena ke six année nza nzambe. Ya solo pasteur. Soki mpe na six année napiaka Ah. nakokumisa nzambe me nakotia elongi na feti te. Nakomi na ngai décembre me pia piaka nakofetele ni nini? Tozalaka clair. Moyen te. Mama. Yango. Oyebi tolobaka likambo na kokosa te. Eh. Tolobaka likambo nde makambo esi esimbi. Voilà. Periode toza toke Eh. malembe. Ekota pasteur. Bonne année yango ekomi. Toboyi te eye. Eh. Ekuti nga pia Piaka. Sikoyo na fete mpo na bonane to nakumisa nde Nzambe. Yango nde problème. Ah. Pasteur. Nga nakokumisa Nzambe merci nakomi to tongo. Mais nakotiamaka bafeti na mutu te mpo naza piaka. Ya solo. Sikoyo nga nde fo nayeba mpo nakomaka na babonane kimia nalukela nzoto ni nini. Kozalaka na conflit na piaka te, aza na problème na ye te. Za na conflit na nzoto na yo, olukela ye ni nini? Toka kariki. Mama bana naza so na conflit te. Nga so namoni mbongo mosika na nga na na conflit na mbongo te. Nini nasalaki aboyi ko koya. Napekisi ngai nakutana na ye atie nga barrière. Yokanga conseil. Banyama baliaka ofele, banyama nyonso batondaka te. Voilà. Banyama na banyama balinganaka na calcul. Soso moko to apesa nzoto na mobali nyonso po aza so soso aponaka soso akourage. Obetaka kokoriko apiakele. Mama naloba nini? Ekota pasi efanda. Efanda makasi. Koma soso mosusu mobali alingi akimi mbanga mati nzete. Soki amoni esimbi te akoleka bato na makolo ye wo. Bolambaka biso me mpona mobali apiaka oyo nalingi na nga te komi kutu bino bolia bolia nga. Nga na mwana nafandi boye soso adouble nga na makolo kwa cobo. Tala soso ya mobali ngai akimi. Opia mwasi ala akimi avandi pe pembeni. Natali nga na bi tiens c'est que mobali soso opia piaka. Foto oyebaka makambo ndenge eza. Baliaka ofele me aponi mobali. Bongo kota mbongo tokopona te ndenge nini? Yango ka nde makambo. Mama nazoloba sembo awa landa ngai. Oyo tala. Ekota pasi efanda. Nazemisa yo eh. Koya mokili biyaya te. Yango ba problème. Yokanga. Makelele. Mama. Nayoka na ngai ba makelele me kopostile tour oyo nayebi te. Oyo bozoluka moto abima to bozolinga bosala nde baorchestre. Nzembo na nzembo nimero botangi te kaka kobina na kobina. Mboko bokobinisa bato nyonso. Vote kosalema na danse lokola musique ya Kintweni. Mama nazo biso polele. Otala TV publicité nyonso po esimba fo babina. Nazoyeba na polele. Nga na fai natali TV moto ya cravate osala publicité mazobina. Finalement lokola musique epila Congo nde nyonso ekomi kaka kobina bina. Nde kopostile mpe kobina. Kopostile kobina nyonso kobina. Oyo mboka te oyo. Kongo soki oza mpenza calme, oza motu moko ozalaka motu okobela liboma sa osimba kisi likolo bimona mona makelele kaka. Yango napesaka bana l'échec faute te. Tokwei na faux pour balabala moko babar set. Nazoloba no makambo ya mike soko ndimi nga. Ekota pasa. Oyebi nazoloba intérêt ya pays, intérêt ya bato na conscience. Bonne année ya yango oyo. Comment tosutukaka na bonne année kaka so tokomi pembe na ba le 30? Comment na janvier na ba février juillet okatelaka bonne année cornet na lukele konzo na bo na bomba. Sikoyokanga. Ekonzo bosalelaka bonne année nga mpe nazalaka bongo me na bi na bima. Na osala ekonzo na bonne année mpo na fete ya ni ya nini? Nasali fete ya bonne année mpo na konzo nasalaki $40. Bamoni nga na bar ti le premier prêtre ye ye mwasi azo bapesi nga ndoto na zemi. Landanga bien. Soki tokoti janvier, bonne année na fetaki le premier janvier mpo tokotaka na 2024 etie nsima na kosalela nga ni nini? Nde place nayeba vie. Mama yokanga. Bao ba réussir na vie, bazalaki na posa ya ba fête nyonso kwa biso. Batalaki vie na bango manka. Soki naweleli kozwa mbongo moke na fête, elobi kotika nga piaka nazongi a zéro. Vome nakanga motema nayina ba fête batyola-tyola nga mokolo nakozwa mbongo na kofete si nsima. Napesaki exemple awa. Namona mutu anniversaire na ye lelo lokola azalaki na mbongo ta bokoloba. Alala bimi pia bato nyonso oyo anniversaire ezalaki lobi anniversaire ya mutu po azalaki piaka ma aloba eza te. Ntango eleki ba anniversaire misusu mokolo akutanaki na mwa mbongo. Ntango ake komela ye osali mabe omeli ye moko na anniversaire na yo. Bakanti lokola na anniversaire nyonso amelaka bongo. Moko ebombi nyonso. Calcul ya vie. Ekota pasa. Place nayeba nga. Natikaka nga na litio napesa nga raison. Vraiment. Naboya kozala na bambongo moko nabimisa bobetela nga maboko nalobi nakweya. Mais lelo bomoni nga prêtre. Biloko wana tika. Okende kofanda na kapela, okende kofanda na kimbuta, okende kobetaka batu na quartier balobaka moto alalaka avalala famela de bouteille. Ye mpe akomisaka lokola lokungu, babambela titre moko na quartier sa ayebana. Eh. Ndenge amelaka masanga poko, babetaka ye lauréat na bambongo akosenga bima pre prêtre. Biso tokotisa nzoto maki lokola bazoba. Totamba na Kinshasa soko oleki balakisi yo musa musapi. Garçon banda akola saka vraiment nini oyo ekonzo na ngai na po na poche. Nandimi naleka na trikwa bilemba lipapa ko 4 me nabomba nyo mbongo. Ntango nakosala 6 mois 7 mois nakobimisa ekonzo efungwami prêtre ye yeyo. Calcul ya Congo. Okomprendre nga très bien. Oyo naopesa yo schéma. Schéma nazoloba etali moto asambelaka te, etali mopagano te. Etali pe te ke o famille fo famille nani. Nazopesa yo schéma ya kobima na trou oyo ozomona vie na yo kaka. Vie eza calcul. Vie eza kobonge uta na makanisi ave kwea na nzoto. Vraiment. Avant moto akoma na résultat kopesa vie na ye congé ya méchant asilikela ye. Eza makambo ozomona na famille na makambo ozomona na vie. Koma na age oyo baninga bazwaka ngai nazwaka te. Lisumu nini yange eleki kilo koleka ya bani ya baninga. Nde fo tunaka. Moninga wana asalaki nini akomi na mwa eloko ya mati. Koma ngati lelo kaka boye. Banda kofuye omonaki oza na bavidi moko. Oya na bachambre ya na madusi moninga omema charge ekosisa pi pine. Makambo naza nango. Ekota pasta. Mama nakoma wana. Nabeti karki te nakanga bavidi nyonso. Yoka siko bamasa. Lokola oboyi safu okomi zoba. Nabima zoba mpo nakoma mayele. Voilà. Nazala mayele ya kozala zoba. Mpo naoloba cour ya se. Eloko ezangi na pays oyo. Ezovanda. Soki eyindi eyindi tokabeli gouvernement nga. Nakamwe. Mboka nini okokende bapesa mutu lipa na mboka nini ata na États-Unis bayela mutu. Oyo lokola okomi na États-Unis bibero ya yango oyo. Ezalaka te. Oyo abimi te aliaka te. Conseil nazopesa. Na mutoki na yo nde okolia. Yokanga très bien. Okende église, okende église te, kobonga eza courage. Vraiment. Otosi ya moke ekoya ebele. Osakani na yo ya moke obwaki nyonso. Piaka eza na badele komelaka bato nyonso. Landanga bien. Ya na bapiaka mosusu. Yo te moto osengi. Ebakami yo. Nzambe mpe azotala sikoyo olingi osala nini. Soki embrouille yo ebebisi yo. Soki epesi yo conscience okomi courageux. Keba ozala piaka okoma su moto ya soni kokufa okomi pe pembeni. Ekota place efanda. Naoloba no clair. Ezovanda vraiment. Keba na moto aza piaka te su fier. Fier. Piaka fier. Osimba te. Piaka eyaka po ekausa lokola elamba na singa esili ma mai. Koma oyo ekoya eya. Bato azalaka boye te akomi boye ndenge nini? Modèle azalaka ememanga na lofundu sambo sambongo. Na tialongi na mai bocola bomona nga waya waya mais sans frais ebima. Eloko ezangi na RDC. Vraiment. Ekota pasa. Naoloba awa oyo akoyoka nga. Mutu lokola nga natiaka pays ka te. Naza congolais mpo nabotama awa. Kozwa 100 francs na nga ezokipe Congo te. Nga nde nakoboma nzoto na nginda bongo Congo etianga misu. So nazozela bakonzi baleka na postulation bavote bango bongo babongisa mboka. Nakotikala piaka bana bakomona nga mobali zoba. Nakozala papa bololo. Ekota pasa. Oyo akoyoka nga yoki. Courage na nga nde kopia nga 100 francs. Yango omoni nga soki esimbi awa te nakokata Brazza. Esimbi awa te nake yango Angola. Soki te nake mboka. Kote tuka nakende meli mpe bi ebima. Objectif na nga. Yo anti bakima Congo bakenda Lunda na Sengo. Atali kokola na bana awa pa pasi. Mingi tofinga bango bagoigoi ba bagoigoi te. Baza ba courage bakabi nzoto na misala ya l'État. Oyo ba Libanais na ba Indien bango nyokola bango mbongo muke. So andi paye na kokufa. Vraiment. Bona ke na mboka bapaya asala misala bongo me bafute malamu. Koma boyo asalaka mosala na poto na boyo asalaka na Afrique soki na Afrique okanisa ko Afrique ndaza na lisu na lisuma. Boya poto soki aya bokanisa ko après prêtre. Faut somba terrain na masini. Mais boyi moko kuna efuti bien abo bolole. Parce que ça la bongo sikoyo. Yango moni ba Kongola biso ba bolole tokota na mulongo ba lien. Piakele nyonso mema ngambo. Délivre ba délivre biso ti le lelo. Mama. Ekota pasta. Efanda. Efanda. Soki olingi ba délivre ko tikala pia piaka okoleka ba délivrance na église nyonso. Bayeba yo bayeba yo te modèle elongi ya piaka efundaka. Vraiment. Ememaka posa mbanga ekauki. Wana neti pota kala elingi elomba. Koseka no ebebi. Soki oseki mino eleki elongi na ebele. Ya solo pasta. Piaka soki bazolia na bato misusu ya zolia ata kwanzaka nzoto ndela likambo. Bato misusu bazolia ezokwanzela nzoto ni nini? Mama. Naleka na bapiaka. Bato bazolia kuna, ngai nazokosola mpo ebebisela bango biloko. Oh. Ekokoma te. Ya solo. Mama, nasala makambo nazoyeba na yo. Ngai defendaka eloko moko mpo na kokima pauvreté, nayebi te kobonga kota na nzela ya kozanga ke moyen sans fe kima yo eza te. Awa toya bulo ya yango oyo. Yokanga, ata nazwi, na meli, na lie, soki nakomi piaka, nayebiki nasaka mosala ekofuta. Komo ozowela kokende kolangwa na mbongo na baro bakabeli moza na entrée te. Bacongolais, bajeune na nga, meme envoûtement akamwaka, nazalaka envoûté meme kote nga nakomi kuna te. Yaya, odebriyaka te, osalaka rien, moto azokabela 10 dollar, abengi yo na tele, obengi bengi na telefone mpe azopromettre lokola likelemba leka jeudi oyo boye, nazwi lelo, tiaka di dimanche mokolo kopesa oka 10 dollar yango. Ma olobeta calcul, nga mokolo nazosambaka likolo ya kotambolaka mpa bandeko nini nakosala, nazwa lipa, bango bazwela wapi te? Makanisi ebungi. Ntango kozonga masa naa na bandeko ebe ebele, eloko ya liboso, bien bien mpo na oloba soki oyokanga centre bando défendre na makambo mine minene, amona kopa bato ase kotyola, atolaka yo kaka mosala nini, yo bolole, yo moto apusu ekingani. Ngai nakosaki porte azoloba mepo mbongo bakabele na bandeko na bana bimi prêtre. Ntango basi bakotala moto ya malonga ye, ntango akotia eze makwei, mwasi aboti, ekomi ya nyongo po mwasi alesa mwana, fakenda kotuta pondu mpo bavoisin, mpo batata mwasi. Nayebi bapesaki mwa sani. Mama, nazoloba no polele, nga nabima zoba, botyola nga mena tiolongi na moi yango. Omoni ngai nakotambola lipapa 6 mois tant que konti na ngai emati te. Ekota, pasta. Ali likokoto na likokoto mpo naza na pui te. Soki nakeleli, nakozwela wapi na age oyo? 30 ans, 40 ans, nakenda kotala ndeko boniko. Mama, nyama nini kola piaka, tala moninga batiele biloko, baketi kolia ofe ofele ya zamba. Boniko so nazali na makambo nokaka méchant. Yango moni ngai natelemaka na porte ya compagnie, fo babengaki journalier na kota. Yango moni ngai nakenda kosala kiboyi. Yango moni ngai namonaka mituka na so nasokoli, natyola me nadépendre na bino te. Nde place naza yango. Nzambe ntango atalaka te oyo azokemba ma kombe, bake église, baprier, salipa kombe, baketi elongi na moi na kowaya lokola bazoba bimi na challenger. Mama, wapesa conseil mosaka, tosala kangama. Yango nde makambo. Lelo te, elobi te, créaka relation nango. Lelo kosala, mama, mosala nyonso fo mekama. Yesu kolo mokili aya amekama. Yango nde problème, pasteur. Pourquoi Adam ayaka mokolo, Yesu ayebe bebe? Pasteur, likambo mpe nakopola ata ezala bopwani. Ngai nayebisi kaka yo, Ada aya moko mokolo. Est-ce Ada alata couche? Te. Abima mbala moko, ako akola na ye na mwasi na ye na Eva. Mais Yesu aya be bebe, aza mpe na ze na zemi, aninga mpe lokola babebe nya. Maria mpe alalaka lokola mwana ebu ebouge sakana oyo makambo. Ndenge olakisa nini? Mama, na oyo eza bakambo moko calcul. Omoni bao babandi, landanga bien, bayaka nango babebe te mpo moto akozala ta akengela bango, alesaka bango mabele. Talaka mwana asumba, akengela bo ezalaka mpasi. Yango moni Adam Eva, ntango babandaka mokili koya, bato bayaka mikolo. Ntango bato bakomi ebele, siko biso toye, tobandi kibe kibebe. Même kolo mokili atosi hiérarchie. Soki abimaka na zamba moko benga nde Yesu nakola ndenge ezala soma, abimela wa wapi? Aleka na canal. Eloko tosengaka canal, période toza avant ozwa 100 francs lipa, nde tobetaka tolo, ngai nakonginda, ngai nakonginda. Fo oza na canal échange, kosalela nzoto kiporter, okofuta, ozwa mbongo. Oza na échange te, teka olingi te, kendeki journalier te, moza na souci na nginda. Kisi ezalaka pete mavo ozango, fo oza na eloko ekosala échange. Ebele bakenda fulu, bakokisa bikila, kisi azotala na koya na mbongo ndenge nini? Yango nde makambo. Opesa mikili, olekisa mama na papa, mais vana yo fo ozala na métier, otekaka, tofana na ndako, na koyela wa wapi? Pasa. Nazoyebisa yo, ekota, pasa. Luka métier, lipe monana. Kotike na masolo, kotantaka mpi na koliaka nsima bato te, mokolo koliela wa wapi? Oyo naoloba. Ekota. Mama, yango moni nga banda nayeba jeu na baka bandeko na nga bazopianga confiance mpo naza nano jeune. Ya solo. E nakokóma mokolo, bakokima nga. Ya solo. Zala mobola, kóma na ba 70 ans, ndeko nyonso kotalaka soki ebebeli endoki ye ye. Ya, ah, pasa, soki ezala bon poani. Kasi onunisa mbongo fo bima moto ya misala mabe. Ah. Eh. Na bato banasa mbongo Soko oyoki nga nazoloba na avec amour. Ah. Nga kutu nazalaka jeune, babambela nga na misala moli na makambo nayeba te likolo ya piaka. Ya solo. Mama, nazalaka na coupe moko na lipapa, soki nalati fo kima nga. Ah. Talaka mwana 7 a coupe à 12 ans. Eh. Ya solo wana. Nazoka yango singa lokola saki ezokende mbo mboka. Ozinga loketu na singa kopema ekomi dede. Singa na kati lokola motele bouge. Eh. Mama, naoloba na yo. Ekota. Soki otali nga na te, osanti ke mwana même na école elateli ka uniforme na nga nde nalataka. Maître so atali kaka, ofaza l'échec, l'échec. Natambaka na kaye moko mpe natiaka na sachet viva na linda. Yoka maître ozalaka na saki, nabetaka mbuya. Maître azotala mwana bado ebele. Ok, esaki eza te. Ok, esaki eza te, pasteur. Taka na récréation, nalinga okima mbangu te. Oh. Balatanga sapato ya mikolo basombaka na ono, basombanga ta sapato yango aketi na tombola, basomba na Koweït ya tombola oyo, basapato ya Koweït oyo ezalaka batiaka yango mai mpo oyo couleur esili, batiaka mai mpo ezonga ya Ezonga ya sika. Avant nakende kasi natiaka sapato mai nde nadindaki na eba Na ebale. Sapato apiyo kabo. Yango nde baproblème, pasteur. Tala bachaussette na kati soki 6, mbangu moke afo esaute me balase baka bakanga ondire munduki. Eh. Soki otali kaka boye, oyo koloka eko oyo koloka ekoli ye na directeur ayinanga, aleka kota kota, bafukamisaka nga te, ayoleka. Pasteur. Ozoseka. Naseka ko, naseka te. Challenge. Eh. Yango nde Mama. makambo. Oyo mboka. Oyo mboka te. Kima nzela oyo. Kima nzela oyo, kima. Mama. Oyo Kinshasa. Eh. Oyo mboka te. Oyo mboka te. 10 heures na récréation, na 11 heures, bana nyonso babiscuit, bamapa. Eh. Nga nakobimisa sachet na ngai na nabimisi manyoko bakangeli nga banda ntongo. Oh. Manyoko na ngai na nguba. Même directeur na maître soki azoleka, azotala, ah, mwana aza na makambo. Eh. Ngai te. Baya nde baparent nde Mama. bapesaki yo. Biki nyonso nazalaka nango, soki nake fo nazonga lokola mécanicien, biki ebebi partout, elebisi nela mpe babiki wana. Eh, babiki ya babiki. Etondaka mai na kobeba. Et puis biki nange ekufaka lere ntero. Oh. Ebika bokoma mbangu, biki ekufi. Oh. Soki ndo osala Mama, bona bima esheki pamba oyo naoloba, nzela kokima. Ya solo, pasteur. Kima pauvreté. Kima pauvreté. Ozala mozwi te me kozangaka te, babenda yo mozangi me mokeleli te. Eloko ezangi bacongolais. Mama, yokanga, azongelaka kobonga epona bilo bilongi me kozwa eyela mutu nyonso. Kobatela mayelamu ya mutu. Oyo naoloba, Ekota, pasteur. Calcul ezangi bato. Koma nga chaque jour nakende kotala maso, tosaka na école. Dimanche abombaki nga, lundi abombi nga, mais tosaka mosala ma moko. Totushaka ndenge moko. Organisation nini aza nango? Nga natikalaka piaka, yalesaka nga lokola mwa mwana mayele. Abala sa alliance, kende otala ye modèle azalaka na bana 4, kondima te na compagnie journalier. Journalier. Mais na ndako abombaka bana koleka directeur. Directeur azwaka ba 500 $. Kende otali na bar, kwiti na kwiti. Soki na ndako directeur mwasi na tonda banyo banyongo. Banyongo. Mais journal azwaka mbongo ase ndako na ye o ordre, bato kutu basepelaka badefisa mwasi ya journal koleka ya directeur. Na kamwe. Nini esalaka boye? Organisation. Ah, organisation, voilà. Tozanga baorganisation, tokabela bandoki valeur. Eh. Oyo nga na famille, otambolaka yo moko, baloki yo nana na na nani. Nani. Naoyebela makambo ekwa na Afrique, église na bakomona boye, balatisi bato banuna nga ngambo. Eh, bakoko. Oyo nde kozwa prière lokola na tata mwasi. Eh. Ye mpe bando omoni etina azwaka te mpe ezala ma mama akoli tia balia oteka na banka biso moko. Natala nakoteya original. Ekota. Banyama mpe bazalaka na satan. Est ce que lisuma ya nyama nini akabela satan keloka ye? Na kamwe. Oyebi naoloba wana mawa. Ekota, pasteur. Mama, tomilingi te. Efanda. Navivaki boye na ba 2000 et quelque, nazoyeba. Soki otali nga, mama, somo. Eh. Somo, mama, nazoboya kosombela nga savon. Ah. Nazwi 10 000 ifo lokola bambongo ya 5 bouteille. Eh. Nakokende omela masanga na pokwa na bar samedi, mais nazokende osukwa na savon baningi batikaka na douche na Eh. tie misapi oyo nakomona nde nakopakola mpe na nguru ti Eh. po ekoka nzoto. Mais naza na mbongo nakosomba mpe nasombeli barman mpo bwaka ngai na ekalaki prêtre ye. Oh. Nazo prive nga kosombela ngai eloko ya malonga, mais mpona kende opelisa ngai bisengo na kokabela meme bato. Papa, Na nga na wana nganga nde koloba, ndenge moko. Ndenge moko ko. Oyo aza na comportement, nazoloba clair. Eh. Na yo na nganga ndenge moko. Vie eza mayele. Oyo bakomi ba prêtre bauti na se. Mayele akobomba ekomisa bango bato. Ebele babongisa appui. Mosusu aya ba camarade te ndeko te. Aye na lingala kotenga mapesi vi na courage akomi poto asombi nda ndako. Toza na bandeko ba camarade toyebi français na lingala. Osali ni nini? Otikala ya moko bise bisenga senga. Kwa koyoka nga. Aye kota pasta. Ako postuler yebo tokomi biyamba ya. Yango nde makambo. Moko mozosa propagande ya 10 personnes. Sikoyo bopwani pasta. Vote moto oyo kovote. Propagande ya moto soki osali tika kangama na mo na moko. Ozwi ya moto otie banderola, ozwi ya moto otie banderola, ozwi ya moto banderole ah awa. Mais finalement ntango okende vote okovote ma moko. So okovote motema no elingi na moto ye oyebi. So oyo akabelaki yo mbongo wana kotika na conscience na na mutu. Soki aleki te ntango bokokutana mo sujet okende na votaki ye te olati bere pa pamba eke kota life eke koma lisumu na modèle na yo na yo moko. Pasta moto mosusu aza na dipolo. Eloko mpe ezosala boye conjoncture. Soki ba jeune babe kotia nzoto na bacompagnie baliko badimi okovote moto na esengo te oyo na vote mpo aza na souci. Nazobela o clair Kisasa ebebi te biso bato nde tolembisi méthode. Soki ozokanga mama nazoba no clair et puis tokomi na haine na hypocrisie. Mutu mosusu akomona pembe oyebi ye bien mpo vote ye oza kosala na monoko ke na kovote oyo na pembe noke vote moto ya mosika oboyika moto wana ale aleka molie mbongo na ye mpo osali propagande. Bana Kongo ebele naolobela yo o mokili te omona moto moto abinela député abinela député ma vote te. Nalobi na yo ngai nazoba clair. Tala totala bavote vote moto okovote tika kosala propagande ya 6 7 personnes. Conscience ekofunda nga ke naosala mabe naa na moto nga na bina na kovote so na kovote oyo mosusu wana jamais. Eloko mpe nazoloba oyokanga bien na nini ezosala totikala lelo bo boye. Eloko ezosala totikala boye bakonzi te. Bakonzi afa basunga batalaka na bakompani oyo esaka badepense. Batunaka Bra Congo, batuni Bralima ndenge nini awa pamwa ifo tobakisa masanga misu misusu. Balelaka mpasi me masanga esilaka bazwaka wa banyonga wa volume te na du soki oyokanga okopalenga. Pasta, pardon, fidèle cher internaute. Pasta, pardon, le but comme moi, c'est très nécessaire. Naolobela ope sérieux. Batalaka place bisengo ya peye ezalaka ntango batalaka babra Kongo babalima masanga ezosila mpe bazotala babi te. Kala toyebaka babale ezaka okoti na quartier na balabala bar a awa baa lelo eponi te partout baluka ba bar babeti bale na ntongo na poko batie baki bakiti carrefour nyonso bakomi otya baki bakiti masanga mpe ezosila batali te mboka ezosufri te bakosaka biso. Je te dis avec amour soki ozokanga naolobela o analyse sérieux ntango bakoyoka babi atimbeli bi biso mpasi ya mboka batalaka na entrée na barevenu. Soki masanga etuli te bakomi na mpasi ya makasi tobongisa ti tolongaka ezosila bana na bisengo toyebaka nde kosala conscience ya calcul te. Oloba te nalukelaka nga mbongo dépense oyo na géré oyo eza mpona komela oyo mpona famille nde toboya yango. Moni bana ebele bakomi na babalabala telema na batriomphal telema wapi okomona bana ba 4 ans 8 ans 9 ans tala ebele est ce que bango to baorphelin? Bombe nini ekwaki na Congo mpo tomaki na Kisasa bana bakufi bamama bakufi bango nyonso. Et puis tala bana bana baorphelin soki azosenga azaka motu na se mpo susi mama azomonana te. Mais baorphelin atuni soki otumisi 5 opesi azoboya alobi pesanga mi mili seka aza orphelin atiki mama na ndako moto atindi asenga ma mama. En tout cas pasta analyse complet ezokota analyse mo bien fort. Orphelin te ozopesa ede esakipaka te kaka mama akei wapi orphelin azwaka mbongo azotala kutu te. Mais baorphelin Kisasa et puis tala église nyonso bazoteyaka baorphelin mata na bis soki apaster amati baorphelin na banzela na banzela orphelin na bamama komotama na kitunga azosanga baorphelin mbongo mais tala ye centre ko asaka na bureau oyo bambongo wana azozwa mpe akenda koti malewa kaka mbongo akokabela wana akendaka na ndako ozosentir ke mama azobomba mobali na mbongo ya baorphelin. Yoka ngai ekota pasta. Kende na bawenze kokotaka na wenze kosomba ata ndunda kobasa na baorphelin te tala kitunga mama Kongo e Kongo soki bazwi likambo. Pasta sikoyo bongo mabe. Mama mosu nabengana bango lobi. Bamama na otala kayango bongada baleka. Oh. Mama nazalaka boboto mais so bamoni nga na changeaka. Oh. Bon felere nyonso. Eh? Po botamaka ta bana mibale te lokola exemple. Na kamwe. Donc fana ko olamuki na keko kosa bofele. Eza bato baka na ba jeu ya alinga makolo oyebi bango alata banderole awa Eh. eh, bakosaka prota na Eh, twitter na liboko moto boye. eh, baye na jeu wana Eh. bakomi baofele bango nyonso Ok. mama Congo fo eza misuga Na kamwe. Komi na lero nani akosa nani Eh? Congo ebebi Ebebi. motema mabe mati na niveau zero bato babonga balingi babola bamata te Na ok. eza na babiro ya baministère Na kamwe. baétudiant basisa classe basalaka te Na kamwe. bato nyonso bazosala kuna bazwa babeau frère bana kasi babokilo Bamakangu. nde batondisa toyebi ata nzela moko okende na Toyebi ministère ata na wapi nzela moko. ozosola likambo beka na réception Eh. modèle fille yango azorépondre yo meme osantike oyo babimaka na chef Na na chef. chef nalobelo poleli Ekota. bao basisi kasi nsima bazokemba Bazokemba, nzoka nde bazokemba. babolole na baillettre batondi na place Na kamwe. moto ya mayele azalaka lokola moto asambelaka Ok. soki oleka mayele ondo obanga makambo ebele Eh. moto ana so atambola na voiture amoni motu fo abanga so na tuti ye natanga mingi epekisa a boye boye Boye, boye voilà. koma bino botanga bosaka na leta na nzela bosaka lokola botutoka Na bavoile kamwe. bachauffeur ya dcs tini baketi baza presse mpo bamema bato bauta ndako bazonga bino koleka omoni bango pimpi Eh? embouteillage liboso ozobeta makasi pimpi ya nini Ya ya nini nini? balingi kichef banda na biro ti na nze Na na nzela. nzela yango natalaka bango batanga te bakotisa bango na fraude Na na fraude mama nazalaka na ngano Vraiment, ezokota pasta. naza clair Ezokota. ebela comportement natalaka Vraiment. oyo batanga te Oyo batanga te, nazwi hein? nde chance kokota na leta Ok. tofanda na mobutu Eh. bato ya mobutu ata aza na mercedes azoya amoni embouteillage jamais abeta ata pimpi Ya solo wana. aoka soni toliaka mbongo na bango fai Ah. tofungola nde banzela koma na kotia bango mal à l'aise Ah. yo nde bokotimbila eta nani yeyo eta pingaka senda etala boboliko omona eye kuta oka bino soni Ah. emo apesika mboto kobatama Ah. ya lelo ata bomoni te moko azosala bomona ye Eh? akosi kotelema akita akanga nzela Eh. po acrée influence bato botaye nani yo basoda mpe ntango banda basoda lelo bakipaka te kokata sayeleri nyonso Na kamwe. olokoti kaka mutuka obambi papier ya justice liboso ale basali ebandi Eh. oye kokengela nzela komotinda osombele manyoko pembeni mpe osomba mbangu komonela Komonela, oh komonela. mama Hey. ata lifelo eleki mboka oyo na ordre Yango nde makambo. lifelo ezalaka na desordre mais lifelo eleki kongo na Na ordre ordre. po lifelo so batindi eloko ye nango fo baboma yo wa. Na kamwe. na lifelo Eh. bayaka na likambo desordre Eh. yaka na mai yaka na masuba Oh. na lifelo nazoyebisa yo Ya solo wana pasta. kende osomba yiba Yiba. lwa lifelo mpo nalobela yo Awa ekota pasta. lifelo ezalaka na ordre te Vraiment. osomba na lifelo babeta maboko Jamais. mpona kaka koseka abebisi ye ka, ka, ka. koseka na bango mpe kaka kobebisa Eh, abebisi ye ka, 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 ka. Eh, ka, ka. kuna koseka kaka oye na malamu bakokama i malamu ekoti lifelo fo babomo Ya solo mais wana. eleki ordre awa Eh. mama desordre namona Desordre na mboka oyo. bango moko baosala na leta bazozwa mbongo ya pays o population azomona te Eh. bato bauti baexpatrie baexpatrie bayeko na kisasa mpo baluka misala basala odo bopesa bango rigueur ke bana mboka bofuta bango bien kaka rigueur wana moto yango ya mundele soki akabeli yo mbongo kutu ozotouche te Eh. otouchaka 10 000 dollars expatrie asimisi yo 5 000 dollars Eh. ondimi obengaki ye na telefone mpo akotelaka ye mpo anyokolaka bakongolo ya Na yo kamwe. tala buzobo eza na pays Zoba o buzoba. soki oyoki nga Buzoba ekota pasta. nakende angola namona boye te Eh. mama sakana na ngolais Eh. étranger osaka na ngolais Angola Mama, basala nayebi te loba lelo ebeba. basala ba jete. mama indien chinois na angola osaka na mwana mboka Eh. Oh, lokuta Eh. nayebi te loba nsima na nga Ah. nazoba no polele Eh. okoka te Ah. bangola tika Oh. na mi ya pais soki kaka na mi ya pais Ah. onyoko na mboka na ye Ah. awa te awa mpenza talaka biso moko misala bapesa te na leta kwado kaka oyo ekosunga na bango kopekisa Na kamwe. bamama ngani batya mapa kaka na balabala kopekisa Kopekisa. oyo toyotya pays sa salite salite ebandi nano na gombe balongoli Na kamwe. gombe ezodinda na mvula Na Gombe pe. E Kongo akomi koko asili mino e. Oh. Mama na ngai naopesa conseil. Eh. Mboka nini bitu nyonso kaka susi abima. Na kambo. Pays oyo. Naoloba no clair. Ntango wana babala tous les jeunes, tous les jeunes filles susi kaka longwa. Nini etindaka tolongwa tokenda mpe koluki tokima mpona kobonga te. Kende otala bangolais baa na Brazza na Angola babonga te. Bakimaka ya difficulté ya kolia. Okay. Comment bozo toucher mbongo ebele na place oyo résultat eza négatif? Na kamwe. Nde mpasi nasilaka mayele. Hein? Bapays misusu baministre bango batouchaka na ba 6 000 dollars ti ba 5 000. Mais kende otala pays yango organisation. Oh. Babongisa nyonso. Biso awa mama. Ah. Député 21. Na nanga politicien te. Benga ba ba postuler. Fanta bango na teke tino bango oza na projet nini? Eh. Oyoka ba projet na bango. Soki azwi ya kolongola bana ne kota kabakaba bango mpa bandeko akongola bango atinda bango poto lupango afandaka wana eza ya boye ya famille fo akende osomba lupango na ye moko yoka ba projet yango omoni pays oyo mama soki okonte na bakonzi ya mboka mawa linga bango mpo baa bacongolais mais yo moko vie ezo dépendre na yo nalobaka yango clair kotia nzambe na foti te na makambo etali vie na yo. Nzambe aza na makambo akopesa motema okota lola oyo etali ntongo ti pokwa nzambe te. Obateli yo te okokufa obolole. Vie ndeti nga nayebaki vie na nga eza na maboko ya nga. Nzambe azobatela nga me lipa na ngai obima na motoki. Naleki na nzela classe te kope na ngai eza soki nayoki soni nalali nzala. Place na livra nga. Donc moni nga nazalaka indépendant. Ekota pasta. Soki nabimi na kei nazongi nga. Seka nga naleka trois fois message ezo neti nkomisi nautaka ti sosimate na boye motu nyonso poussière tomemaka bafarine oyo bafarine ekangama na motu oka makasi natali baretard pokwa adi toketi ndako biso nzoka papa oyo anikisaka fufu loba na onikisaka fufu nga sentir ke mosala tosalaki mbwenge bi ebimi ntango nakomaki na ndako moto asepelaki na nga oyo azalaka na nga e oye ayebi ke solution eye naa naposa bato bapesa nga raison congolais atika na kopesa bapesa raison na bato na ndako balingi minene bamwena bato kwa akoka mazokufa nzala place bolali nakamwe ngai te nasala échange bowolola ngai kisasa mobima mais sosie ebima nga solution mpa na ngai mo emonana place na gagna procès vraiment yango moni ngai atangaki na église mais badelivre nga eza te courage nini badelivre na église nakamwe piakera akweyaka lere nyonso susi ya nzala na susi ya vifa akwe akweya banda akweya mpe abushaka te okweyaki na janvier ti décembre okei wa wapi lamuka makambo eza ekota pasta ntongo eza kwata tokozwela lipa wapi kongo so ndio resi ok talaka na église oyo azalaka na mbongo ata babwakele veste akweyaka te nde mboka eponaka bino tala babola okei wapi makambo ya kongo eza 6 heures à 19 heures beta kopa alipa nazolobela yo ekota pasta biso tokweyaki madika kutu kotala nga kaka pamba to mpe moninga namoni lelo mpenza ochange nakweyaki me na change nakamwe namoni lelo mpenza elataki yo mingi elati nga mingi moyen te yango nde kopesa lipa tozali awa ala nayebisa bino verité nayina okotisa kolo mokili na makambo etali yo na buzoba na yo nayina mpe bateyo balatisa nzambe ebele na makambo atindi bango te osa vraiment ya solo yebisa bandimi ke nzambe asalaka na vasala fa kute mpe courage yo okanga maboko akosala nde ndenge nini banda bible banda nani aluka te bapesa yo fe ofele na bible tala bible banda matie soki liki wapi bali yo koyo nango tala aloba na yo banda ya jeunesse ah tina apocalypse apocalypse naloba elo polele oyo badamaka mani wana aseke mokate ebetaka bango balandaka landaka omoka atali ti basuki tika mani ekwe ekweya bande ekweya ekweya deux fois so na kweya quatre bokomi babolole nyonso eza na limite nyonso eza na limite mpo nayebisa yo banyama nanu baliaka ofeme kotonda na bango pa pasi bongo awo avant voyage ezala na cope moko kosabiki na fin du mois kofu ekofuta po oyo azalaka na susi ya likambo mosala asalaka na fin du mois soki afutami akati ma ne fils ke abombi yo ni cope ni wapi yaya naoloba polele ekota pasi koya mokili nyongo te mama namona filme taka na prive nga komata bisi na mbongo me naboni asala dépense ata ya 1000 francs so na mete bisi ya 1000 francs nabomi ekolo naoloba no polele kokoma mutu fo prive yo yo moko kolo yo obimisi yo olukeli yo ozweli yo opimeli yo problème ela yo to akalikise ekota pasi kolonga nga nabimisi nga na moi mpo nalukela nga. Ntango mpe nazwi, napima lisusu nga mpo nabombela nga. Nga nga nga. Yoka calcul. Yoka calcul, yoka calcul. Nabimisi nga na moi. Nake nasali cop. Ebimisi nga 20 000 francs. Po mbongo soki oye nango aka na bakambo ebele. Posa bitabe eye. Soki oke na bitabe esthétique ya pamba. Ekonzi ezosi ezosila. Nabi bitabe te, nakoliaka goma moko. Kota malewe. Wow. 2000 olongo eke na 18 18000. Ntango nakokende wana makambo kota eloko mosusu na monoko eza te. Ce qui fait ata namoni bonbon sucré tout napimeli nga mpo nabombela nga. Ntango nalai na 18 000 lobi na ntongo kilo ema emati. Deuxième cas nake cop. Répété eloko ya boye. Soki ozwi te oyaki nango obombaki longwa sur 2000. Yokelaka mawa na ekonzi ozosala. Yokanga. Ntango okosala yango 1 mois, 6 mois, 7 mois. Bato fo baloba akopelaka na milesaka ata asombelaka nzoto na elamba te. Natali age epusani nakabela nga bandeko na kosamba likolo ya biti bitinda. Bango bazoyela wapi ngai nazwa wa wapi eloko ezangi bino. Yango wana nde pasi. Nakotisa nga maki. Natali age eza age ya demi finale opololo olongwe. Natala soki okobimisa ni nini soki lisumu eye eyebana. Oyo bazwa basumuka neti nga yanga eleki kilo na ni na nini okoyebaki bango te yo nde zo zoba. Calcul simple. Ekota pasi. Tango ekonzi komata équilibre ye. Oyo akomaka na mwa mbongo kotala famille ekomaka mosika mpo nyonso okosomba okosomba. Wumelaka nsima kokendaka na famille te bokutana na matanga bakopesa yo valeur. Kiti okofanda mama batelemisa yo eza te. Okoma ra rare. Coopérant. Ero olingi okende be bana sere bozwa 500. Ntango azokende be oyaka te bayiki mama moko susi ya yaka. Mais yo lokola nga bolole oyo. Olingi masolo ya minene obujaka nzoto te. Mwa likambo ke nana ya na nga. Oh, faut kendo tala ya pesa $10, faut memele bana ko mokumisa ya lokola manager. Okumisi kumisi ya na yo atindi yo makambo mosusu na nsima pusu ozolandaka nsima na moi. Vraiment. Okozonga $10 kotikala bibamba mpe bapesi yo. Bana ne bamoni koyaka kuna mingi bakomosaka no lokola makaku. Nazalaka leki ya mama te tika. Yaka tutu. Mosusu akelo mawa liaki alaki fufu atie miyo ye kopesa so noko bakitya o oyo. Osanti kobimisa zoba. Ntango kozwa bongo abimaki mpe bato moni balingaka nga na fa na famille bolole botikala boye. Oyo akoyoka ayoka. Naza noir sur blanc. Ekota pa. Mama nakanga eloko oyo. Soki nakokufa nakufa. Naluka nzela nga challenger. Nandima soni mais nabima na raison. Vraiment. Nasala misala soni, nasukola mituka nakenda wapi. Ndio nakoma nécessaire. Botikalaka na bakomba ba famille sa eloko. Omoni botikalaka nsima bato nzambe azotala mwa apambola yo oleka zoba. Mwana nini ya kizengi bakoti na école babombaki nde na ndako. Na kamwe. Mama, mwana kizengi meme mokolo ya fete bakangaki na singa ndako. Tala ko présenter kizengi liboso ya bato. Kopi ne kobe? Ekobeba. Merci beaucoup. Nazolobela makambo ya bien, okondima no nga te. Ekota pasi efanda. Tala, oyo nalobi awa, oyo ayoki ayoki. Ayoki. 2021 ezosila. Koboma nzoto mpo na feti te. Betaka kalikili, nga moko nano ti suka nazomema nga wapi. Feti ya bonane eza ya mokolo moko. Remercie kaka Nzambe ke nakomi na nga lelo. Et puis mobali amelaka kisi te ata osombeli. Ya solo wana. Nga mona leka wana. Opwani. Mama nabela malade ya makasi na olenga. Kisi ya 1000 francs nazoboya fo basomba demi ki. Bakata ya 300. Po 7 ans eza na valeur ya 2 mapa na ngu. Na nguba. Bono kotisanga bonisa ti. Na kamwe. Po nayebi nga déjà. So ameki comprime moko na pokwa mwa mai ya lobo. Deux par une, mwa pena nzoto ezongi. Mobola batalaki na maladi te. Mobola abikaka ye moko abikaka lokola moto abiki na molimo. Olalaki olamuki ye na biki. Mobola batalaka ye te, moko apesa sango sa batuna ye. Na kamwe. Olalaki ngai yo nabiki. Nayoki bien. Moto mbongo nde bakotuna. Ekomi na etape nini yo? Babiki aza na mbo? Na mbongo. Tata kotindaki? Kisi. Piake babiki yo soki etali nde ekomi mikumba. Mame. Mama. Piake ata accident moto piake. Soki ozwi koki tiki na hôpital olati be. Andota su famille tozotika nga ndeko na ngai. Nzambe atutaki yo nde oya na nga awa. Nzambe atutaki nga te na kanti yo nde motu na memi yo awa. Bimisa mbongo na ndenge na omibikele. Yo mwana nga na nta soki batuti nde naleka lokola namoni te etali ngai te yo. Ekende olata lokola likambo yo. Yo mona libumba nde ntongo nalia te nakende omema bimemame. Kufa wana. Eleki mpe ebele boleni bokende. To mpe todimi. Mama likambo accident aleka na nga. Kata kpata nabimaka. Bozalaki na bango nayebi ye te. Okende olata be. Biso komemeka na boboto longolo tie kaka na prince akoma otala kaka pete lokola bebe asumbi ti hôpital futa bango na mbongo nini yo. Merci beaucoup, pasteur. Charge tout fait. Tokomi na suka émission na biso ya mokolo ya lelo. Eh, bientôt tobazolanda biso na Partage News Culture Africa, mot de la fin. Mot de la fin kaka ke mikolo toza na cours anglais en ligne. Cours anglais en ligne na Londres. Et puis même voyage. Ya solo. Oyo kotinda mwana na Londres kota classe batangisa ye na bacritère nyonso te. Oh. Nazoyebisa yo. Ekomi bongo. Ezali numéro nazopesa awa ya Guy Waema. Ya nani ya Guy Waema. Numéro na eza plus 44. 74 04 01 82 25. Guy Waema. Guy Waema. Cours anglais ofele na wapi nde totiaka mega. Gratuit. Bengaka numéro nazoyebisa yo anglais okokanga ofele. Ya solo. Et puis voyage nyonso makambo etali Londres wapi ye. Ye wana. O mwana yo moko kingandi vacances tout ye. Ye. Donc ça. Alobi faut tosunga Congo, soki tosungi Congo te mabe. Totali bato malamu baza mingi te, mais quand même bato mike mike baza. Bato boye bazalaka ndeke, bato bazo raisonner Congo. Moyen te. Eh, nati ba papa Guy Oyema bazo raisonner Congo. Mwana mboka yango wana. Pe tofandi yango. Mboka moko yo moko oyebi tozawa. Vraiment. Talaka neti ngai naza na posa na bima na changer nationalité. Oh, o changer nationalité. Nani kofanda pembeni na Congo te nakobela APC pa. Pamba. Donc en fait oza cours anglais, cours anglais chaud. Eh. Mama cours anglais esambwisa nga na bapays nakendaki. Ya solo wana. Bongo soki okendeka anglais likambo ah tika. Mama nasomba gâteau eleka pilipili kwa kondima yes. Esimi ngai ka yes mama. Na dame boye mama na pilipili. Oloba nyonso endimaki yes. Nasomba baka osali fo ya momi anglais. To ba papa ki aye na solution. Aye na solution mona te Mama tika ofele gratuit. Gratuit. Voyage ko benga ye kaka. Benga ye kaka na numéro oyo pasteur apesi wana. Na bana même kokenda bana kokoma kotanga ye. Vraiment. Na yo moko pe. Vraiment. Kote ke ba jeunesse bazolela biso mbo mbongo. Yango nde makambo. Congolais kolanda RDC. Ayi kokanga. Mboka na biso mama toza ba traître moko koleka ta Judas. Oyebi soki Congolais azalaka na série ya film ya Jésus, alingi ateka Jésus ye moko te. Ya solo. Thomas, Pierre na Baramoto, soki Barabas. Ya solo. Congolais ateka excès. Judas ateka moko miboma. Ah, combien de bato batraire Congo? Na kamwe. Akoya ale mbongo ya Congo ake libanda ateki Congo. Akoya ale en tout cas. Vraiment na kamwe. Pe boyibi ebele ekoki bokendaka te. Bokendaka te. Bokangamela nini? Même mpo kazala soki ayibi ayibi akoki aki akimi. Elekela nga pasi ozomona na RDC liwa bato Congo. Mama suivi eza te. Eza tata mokie. Ba maître bafutamaka mabe, bana fo bazwaka l'échec. Bango bazoba nde bazomata mpo bazopesa ba maître mbongo. Kala toyebaka na classe ba diplôme ezo eh mwana moko 3 fois 8 te. Lelo même école bibamba nani azwanga kozwa. Ba lauréat na ba lauréat. Lokola bazo corrompre ba mbongo bino tuboma bomata. Bango mpe basisa classe basalaka te. Kende na ba ministère bakotisa ba beau frère ba chéri na bango nde babata na bano polele. Wana mpenza oloba vérité. Congo eza mboka te. Vraiment. Namoni moko atie mbongo na banque ndeko akufi me na mbongo ne na banque. Na kamwe. Akende osenge ekomi ndondo. Kotunaka na ba français on dirait tangaka na mbongo batunaka ye français. Na kamwe. Oh. Yango moni nga mbongo vome na kunda. Ya solo yo kunda no mbongo. Vome na kunda. Mama na bano polele. Vraiment. RDC eza mboka moko kotia bato mal à l'aise. Vraiment. Ndeko wana akamwisi nga mbongo na bomba soki 3000 dollars. Ake kosenga na likambo ya urgence. Asangi mpe soki 700. Wana basaka mikanda abiki utanti na mpenza akia te na ordinateur akia beti masolo na baninga. Osanti ke lisolo ya feti moko bazobeta basoki pata bato te. Molongo bato baye 8 heures bafandi bango bazwaka ba 9 heures. Ba 10 heures. Bazofungola bureau obosi atongi tobanda. Merci na confiance pe fidélité oyo bopesa biso na KTJ New Culture Africa. Kaka nde nayebisaka bino soki osabona merci, yo moto nyonso osabone te, s'abonner massivement okozala dessus te. Wana bauti kolanda invité na biso ya mokolo ya lelo oyo abengamaki na nkombo ya Pasteur John Liteya ya Pete. Bomoni message Pasteur John alekisi, alobi cours ya anglais gratuitement, donc yo kaka na mega na yo, eh Pasteur, papa papa na mega. Papa papa na Guy Waema. Papa papa Guy Waema aza bongo ata na Londres, hein? Na Londres. Oui. Donc yo moto oza oh, oza na Londres, oza na États-Unis, oza na Paris, oza olingi otinda mwana vacances, yo moko mpe voyage, donc aza wana disponible mpona mutu nyonso. Napesi merci na oyo azalaki na derrière caméra, oyo abendaki biso bilili po ete bomona biso na bandako na bino. Oyo ngai alobaka ke le seul cameraman oyo afilmaka film ya Jésus Lutete sénateur le bogos. Napesi merci na baoyo nyonso balingaka ngai, nayebisaka bino na émission na ngai bonzambe toujours. Soki Yesu azongi te, tokutani mikolo mizali koya. Bye e.